Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Boya imala mbande kobalandi na manaka Kin Live yalelo mikano ya malonga izali kozela mana mini sommet qu'un parti ya Nairobi na likambo etali bokengi da est école Congo démocratique kati na 5 président bazali na likita monene wana mokonzi école Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi pe azali na ituri ba colonel mibale basili kozala condamné na 2 ans ya boloko pona moyibi ya ration pe prime ya combat ya bambolombolo o bazali na bitumba contre batomboki na ngambwana ekolo Congo démocratique mukano ezali ya justice militaire ya etuka ya ituri simako contre le ville ya Kinshasa école RDC Afrique pe mokili to ka liboso na bino pona kotali sa manso tokutana ki nango ignorance ya la terre moko na moko aye baboko be masolo de tolobi King Live magazine proche de quinoa. Kin Live, magazine proche de quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Kinshasa mbote na bino, ba papa mama bana kina propre mbote pe matondo na confiance ozali kokoba kotalisa na bansango alingala na nzela magazine Kin Live édition lelo ekofungwa ma na bansango oyo. Mokonzi ekolo Congo démocratique Félix Tshisekedi Tshilombo a monisi elongi na makita mutuya to mini sommet qu'un parti ya Nairobi wapi biyano malonga ezali kozela mana peuple congolais na likambo etali bokengi ya eteni ya est ekolo RDC pamba te ezali mambi ekolobama na likita yango. Bokengi na sous région de Mamana Likambo et Simbaki mini sommet kenti partite jeudi 21 avril 2022 na 7 house ya Nairobi na Kenya wapi mokonzi ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo amonisi elongi elongo na ba homologue na ye ya Kenya Uhuru Kenyatta Yoweri Museveni ya Uganda Evariste Ndayishimiye ya Burundi pe ministre ya misala ya libanda ya Rwanda oyo ayaki ko représenter Paul Kagame mokonzi ya Rwanda liyangani ya bikolo oyo mitano ezali mingi pona kosola na maimatali situation sécuritaire na bituka mibale ya RDC Nord Kivu pe Ituri oyo ezali kotungisama na ba rebel pe masanga ya ndenge na ndenge ndakisa ba M23 ba ADF Kodeko pe misusu na yango na kotosa etinda na bango EAC ya kovandisa kimia pe kotelemela mobulu na Afrika bayebi na kotia mikoloto oyo ekosala ete masanga nyonso ya ba rebel na ekolo Congo démocratique bakitisa mandoki po ete bayi Congo démocratique ya ngambo wana ya RDC babika na kimia boyeba ete likita oyo esalemi kolandisama mokano ya bakonzi ya bikolo ya EAC bazwaki na likita wapi ekolo Congo démocratique ekomaki membre ya lisanga oyo ya sous-région kasi Paul Kagame amonisi elongite na likita ya jeudi 21 avril 2022 tolobi tibo koyoka. Kin Live, magazine proche de quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Na Assemblée nationale, manaka ya boponami ya mokitani ya Jean-Marc Kabunda ebonga ya premier vice-président ya Assemblée nationale ekoyeba na mikolo mizali koya pembano ya ba député ba monisaka elongite na makita ekoyeba na kobima na mpoisa pamba te commission ekotiama na esika na ntina kolandela ba député yango mukano ya conférence de président. Nabokamba mia mokonzi Assemblée nationale Christophe Mboso likita bakambi to conférence de président ya mercredi 20 avril 2022 elobelaki na molayi likambu ya ba député o ba monisaka elongi na makita te. Nantina wana commission esengeli kotiama na esika pona koyoka député moko na moko etalisi Joseph Lembilibula rapporteur ya suku ya Seba Kilimibe Kolo Congo démocratique. Naka lipesa mipona kukokisa moko ya ba ibiro ya Assemblée nationale oyo ademisionaki et puis likitali nene ya ba imboka ezwaki sango oyo ça veut dire que plénière e prenaki acte ya démission ya premier vice-président bongo linaka ekobima na mikolo mezali koya pona babenga bato oyo babenga mikolo bazala ba candidat na poste wana mais na bokuse poste oyo moko oyo ezali ya composante moko ya majorité bango ne bakopesa kombo ya moto wana siki siki yango na ndenge toyokanaka
na ba poste nyoso tuza na kati ya bureau ya assemblée nationale kaka na lianga niwana conférence des présidents ebaki kolobela manaka ya maponami ya mokitani ya Jean-Marc Kabund kasi bonga wana ezali ya composante cache ebeti c'était Christophe Mbosso mubeko na bango moko esali si bango bazali sangai lo biboye soki oyeite na musala na mbela mikolo songolo ndenge batangi wana etumbu na yo ezali sasa ipi musala mwe musalemi na bosembo bwaso pe tokotia su lisanga moko ya bato batala ngona sikisiki babenga bato baibaso kombo na bango zomi na kati ya kasao ya mukanda baya kosamba bami limbola soki ozali na mbeba te bakotika yo okay osai musana ndenge mobeko sengi me soki omilimboli kasi ondimisi bato te na ndenge no kolimbola bitumbu bizali pe bigozwa masolo bosimba ete uta kolongwa na mpoisa ya Jean-Marc Kabund na ebonga ya premier vice-président assemblée nationale candidat moko kaka ya UDPS député national Ariette Wamu nde asila kotika candidature na ye na secrétaire général ya parti Augustin Kabuya tolobi tibo koyoka Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Natina Kolandela Bokobi, Yamisala Maponamine Kolo Congo démocratique, Senkope SSC, Elengelaki déjeuner d'affaires, Wapi Balubelaki Namozindo, Toba Salaki, état des lieux, Yamambi, Ya Maponami, Seni et Jelisamaki Najira Rabisambu, membre ya plénière. Mutu ya mululu oyo ezali kozwa nsango ya ntina bisika elongobani mpona kotalisa na base na ntina ete population ayeba na kolata likambo ya mabongisami ya maponami ekoma ya ye. Na liyangani oyo Commission Justice EP ya SSC na Senko ebengisaki bokonzi ya Sena Modeste Bati Lukwebo pe bajalisi ya bainstitution ya mbulamateli ndakisa ONIP na bayi société civile. Na maloba na ye na kombo ya mokonzi ya seni, Gérard Bisambu atalisaki misala nyoso institution na ye eyebi na kosala ndakisa bofuti banyongo ya lifuta ya basali, séminaire ya imprégnation, évaluation ya plan stratégique, révision ya mobeko, bobandi ya cadre ya concertation, pe actualisation ya cartographie opérationnelle. Mojalisi ya Denis Kadima na makita oyo, atalisaki na mulai penza, misala ya maponami o ezali kosalema yengebene manaka to feuille de route seni aibaki kobimisa na mpoisa le 3 février moleki Gérard Bisambu akobi kotalisa ete actualisation ya cartographie opérationnelle ezali eteni monene ya mosala oyo kofungola nzela mpona enrôlement avec lecteur kasi esengeli badefi lokola misolo maponami ezwa eyano pe ebandi kopesama membre ya plénière ya seni oyo asukisaki na kobenga SCP Senko ya kokoba na plaidoyer na bayi politique po ete moto na moto ayeba na kosimplike po na botosi ngonga ya maponami yenge bene mobeko likonzi pamba te na ngambu ya seni alendi na mosala po na kokokisa bilaka na ye na ngambu ya mokonzi ya Sena Modeste Bati Lukwebo atalisaki ete institution na ye ekosala manso po na kopesa seni mobeko ya maponami na ngonga elamu. Na bufungwa miyamakita, Monseigneur Donatien Cholet abenga ki ba participant ya komanyola na Mozindo Penza lolenge nini kosala ete ekolo Congo démocratique e kweya na mabunga lokola bambula ile kite. Tolubi, Timo Koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Kolandi sama na kokoso o bitumba ya Russie pe Ukraine ezali komema na o Italie talo ya biloko o esunga ka bayimboka Congo démocratique mbula matali na zela conjoncture économique babina kozwa mokano ya kolongo lampaku ya TVA na biloko babengi ba bien ya première nécessité na tina ete na bawenze pe talo eba na kokita Mbula matadi ya ba warrior bazali komi pesa na tina ya kosala face na crise économique na mboka kolandisama na bitumba na Ukraine na yango mercredi 20 avril 2022 na bokamba ya Jean-Michel Samalokonde Kienge premier ministre
comité ya conjoncture économique wapi ba membre ya mbula matadi pe banque centrale du Congo BCC bazwaki mikano ya ndenge na ndenge pona bokiti ya talo ya biloko na bawenze balimatation ba boutique pe bongo na bongo na kobima na bango na lianga nina mokonzi ya mbula matadi Christian Mwando ministre ya plan atalisaki ete lianga ni oyo ezalaki mutu ya makasi pamba te bitumba kati na Russie pe Ukraine epesi nzela na biloko na niveau international e mata mingi penza na mambi matali petrol pe ya kolia wapi ministre ya finance ya RDC Nicolas Kazadi atalisaki na bango kolongola mpaku ya TVA na talo ya ciment biloko ya kolia pe misusu na tina ete bayi Congo démocratique batungisa mate na mambi matali biloko ya kolia ministre ya plan akobaki na koloba ete na mai matali petrol comité ya conjoncture économique etalisi kosala manso pona kotelemela bomati ya talo ya carburant pe stock ezangite pe na koyoka ministre ya hydrocarbure Didier Dimbu atalisaki ete na sanza ya janvier talo ya carburant na monde ezalaki na $80 baril pe sika awa ekomi na $110 baril na yango Premier ministre asengaki na ministre ya hydrocarbure koyokana malamu na ba société ya pétrole ya Libanda ya mboka pona bokoti ya stock ebele na mboka boyeba ete na mambi matali to ya échange na ekolo Congo démocratique comité ya conjoncture économique etalisi ete to etikeli kaka na 2003 francs congolais pona 1 dollar tulubi ti bokoyoka King Live, magazine proche de Kinoa. King Live, la vie à King. 11 millions 4 na bayi Congo démocratique basengeli kozwa mangwele ya kobundisa bokono ya coronavirus selon Manaka to plan accéléré ya mokambi ya vaccination. Docteur Alain Gachi atalisaki yango na libako ya point de presse hebdomadaire. Il y a secrétariat technique multisectoriel contre le coronavirus. Docteur Jean-Jacques Mouyembe, a bien à Kolimbola, Mikano Yango, na Lokota Lingala. Responsable de la vaccination COVID, le ministre Nabiso a nommé, a yélélo, pour répondre à la question où le journaliste a été tout n'en gagne, mais n'en a eu ma camouillon sauté. En gros, on a benga qui est pour aïe Sabino Penza plan aïe Zanini pour te vaccination à Bissot et Kendi de Bosso. Donc, à Zana plan mon nene, au yo à Bossa la locura te vaccination et à la Penza na Libosso et activité au Zana Rona au sein de la secrétariat technique. Pour que la population soit vaccinée, doit atteindre 11 millions de la population qui soit vaccinée d'ici juin. D'ici juin. Donc, sans amis balé, il y a un peu de temps, il y a 11 millions de la population qui soit vaccinée. Où ils ont vraiment objectif, il y a un tina, il y a un solo penza. Pour te bien on se boyoka vaccination et aller le komoko et au préparer biso ce qui ndenge na lobaki entre sansa oyu ya avril na sansa ya juillet et ça sansa moko critique pour peut-être vague monsieur ce ezo ya tous à la préparer parce que le quoi boy bi covid et bon ma capé et puis ce que bon mutu moko ils allaient perdre mon nez pour l'ambition alors que vaccination ils allaient donc ils ont tinaté tout boya vaccin au contraire faut donc dimango pour tout préparer si jamais il y a encore vague moko euroya après sans euro avril. King Live, magazine proche de Kinoa. King Live, la vie à King. Na loba kiango na ebandeli, ba colonel mibale ya mapinga FARDC, ba bi na kozwa etumbu ya mbula mibale ya boloko, pona moyibi ya ration pe prime ya bambolombolo o bazali,
na bitumba liboso ya banguna ya ekolo Congo démocratique to pe batomboki na lopoto ba groupe rebelle mukano izali ya justice militaire na ituka ya Ituri aussi ma kolandela batalisi solo ete ba officier supérieur mi bale wana basiliko wumba ration pe prime ya bambolombolo o bazali na front. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Victime ya escroquerie, ya mosolo koleka motango, ya 4 millions de francs congolais. Na elenge mobali Jonathan Tunga, Daniel, chef ya service ya labo. Na Akam Gombe, a Sengi, na motonyo, so kokuta na elenge mobali wana. Ya koyeba, kotali saye, pambate. Na société wapi pai misolo ebi na ko bunga bazali ko sala pression makasi. Merci mon frère Gaddafi na liki na kin live parce que nazali d'abord biotechnologiste chef à service à labo Akram Gombe na liki parce que madame asala kana Prince Pharma azali victime escroquerie à plus de 4 millions de francs congolais et pas ya liki na biso moko mais à famité to mesana ki na bango to tinda kaye à rendre ce service, biso peut rendre ba service énorme. Mais malheureusement depuis jeudi le 12 à Kimina Mosolowana a komona na susuté tozo lukaye tozo na kati ba vie de recherche. Ba image na yebo komona ekoleka kombona e Jonathan Tunga a vandi na mapela avenue frontière numéro 75. Voilà mon message oyo et permettre que na l'exangwe panabino. Tinda kaye madame azana habitude a tinda ye na MPSA ou en face à liberté na Karaï avant que ndeto bien déjà ba to MPSA to présenter et pour ne pas na bango azoka pe ba monta plus que ça mais on ne sait pas ce qui lui a piqué ces derniers azimbongwana c'est lui bien le bien téléphone et les gars sous-souté une fois banda ibaki ya leka ki na réseaux sociaux na capturer même page wazaki en ligne les gars sous-souté à connecter à sous-souté une société zali un peu ko s'encharner autour na yeye. Na outi déjà ko consigner des charges à refuta mbongwana en attendant na koluka mwana pour mettre ma femme en paix. Je ne pouvais que m'assumer ya ko sala des charges à mbongwana. Na côté police na tika déjà plainte na police à liberté. Il y a marché de la liberté en face ya Karaï et puis na déposé un dossier auprès à ANR, vous allez na katia ba recherche, ça ne suffisait pas pour moi, il fallait aussi relier par les médias. Moto a disparaître papa Gaddafi. À cause de ça, on a pas trace vraiment tous les aspects et enlèvement. À cause de ça, on a pas trace, mais quand on le voit en ligne, téléphone des fois il est qui à Kangi, on suppose que il s'est caché quelque part. Il bouffe son argent comme il veut bien. Parce que mon tour a disparaître. Nasima ya kozwa embongo wana na téléphone à comment on susuté, on voudra prendre basimba boy qui meilleur simne zo les cas moment donné à Kangi. Boyer moko boyaza en ligne, ça signifie que on l'a même vu na batou mais ba yeba kité que to lukaye. Message na relancé aux Araba contacter Bissot na numéro Oya téléphone 089 98 92 648. Batouana pe Rosala moi surprise on a kanipona bango parce que c'est quelqu'un qui fera son travail normalement. Monier à Bengingai, je ne laisserai pas mes vite, ce qui est vrai. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Olandi samana eta mabe ya balabala Kasai bakino basengi attention ya bakozi ya mbula matadi pambate baktivite commerciale ya baibazo minzinga nzinga ezali kotambola malamu te mikolo moke sima ya bosuki si operation kin 03 lancé na hôtel de ville ya Kinshasa na balabala Kasai mabulu bakisami makasi na ndenge ya mokete awa soki olati elamba ya pembe bosana po soki omeki okobima salite kolandisama na bamayi pe potopoto oyo etondi na balabala monene oyo ekotisaka ebele ya bakinoa kowuta na mwamba pe cango na centre-ville nini ezali kozanga po ete misala ya bobongisi balabala Kasai esalema te mutuna ya bakinoa ezangi eyano basengi kaka na bakonzi engumba mokonzi Kinshasa ya kotalisa bolingo na mboka on a venu à Kasai ya venu ebe pa mituke leka esuute te bisibi biso oteka kaka tozo sufu mituke yaka sufu ete ba mituka ekomaka ngo kotaka itaga ekei me po eya tout droit ndenge ebando oyo atie bimi commerce ekei eyaka lisusu te nzela ebe pa ebe pa bakonzi ya mboka batela biso babongisela biso
Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Na bansango ya masano, ministre Serge Tshembo Konde ayebaki kolengela lienga ya mibale mercredi 20 avril elongo na ba membre ya FECOFA linafoot pe bakambi ya ba club wapi basengeli ko bimisa na lombangu cahier de charge ya kopesa na mbula matadi po alengela misolo na ntina ya bukobi ya championnat. Bozongi ya championnat national ya Ecole Congo démocratique ezali souci ya mbula matadi na nzela ya ministère ya masano ya RDC wapi mercredi 20 avril 2022 na stade de Martyr ministre ya sport Serge Tshembo Konde akambaki lianga ni ya mibale elongo na bakambi ya FECOFA ya linafoot pe bakambi ya ba club ya Ecole Congo RDC Muzindo ya masolo na bango ezalaki na tina ya kolengela cahier de charge na lombango oyo ekopesa makoki na mbula matadi ya Ecole Congo RDC ya kobongisa misolo pona kopesa maboko na bokobi ya mimekano ya championnat national Vodacom League 1-2 eba na kokoma kino na suka pamba te Ecole Congo démocratique esengeli kozala na balongi ya solo pe ya malonga oyo bako representer mboka na ba inter club ya CAF pe na ba beti ndembo ya makasi pona équipe nationale ya baloko liyangani oyo epesaki esengo na bakambi ya FECOFA peli na foot pamba te bazalaki penza na makoki lisusu te pona bokobi ya championnat kasi sima ya masolo na ministre ya masano bandimisami ete na mikolo moke Vodacom League 1-2 ezozongela nzela na yango na ngambo ya bakambi ya ba club ezali esengo ya malamu ya koyoka mbula matadi kosenga cahier de charge pona kolengela misolo na tina ya bokobi ya championnat ezali pe esengo pona bango pamba te ba beti ndembo bazo zonga lisusu na terrain oyo pe ekozala eloko ya motuya pona bokasi ya sélection nationale ya ndembo ya baloko oyo ekoyeba na kondongana na ba éliminatoire ya CHAN Algérie 2023 Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Kolandi sama na nungu ya mbongwana to changement ya entraîneur na mutu ya Baléopard secrétaire général ya FECOFA Mangenda ebina ko confirmé po na mbalasika ete Hector Raoul Cooper azali pe atikali entraîneur ya Baléopard Ecole Congo démocratique kino 2023 likambu ya Patrice Neveu etikali ko solola mate na bakambi ya FECOFA. Équipe nationale ya masano ya ndembo ya Ecole Congo RDC ezali concentré pe déterminé ya kolonga qualification pona kozala na molongo ya bikolo 24 oyo bakondongana na 34e édition ya CAN Total Énergie Côte d'Ivoire 2023 na Hector Cooper lokola sélectionneur principal maloba ya Nene Mangenda secrétaire général adjoint ya FECOFA koyanola na likambo ya Patrice Neveu na moto ya staff technique ya Baléopard Senior A Nene Mangenda Atalisi ete actuel sélectionneur ya ba Panthère ya Gabon pe entraîneur principal ya Kalaya RDC Patrice Neveu alingi ko koyisa boyokani oyezali kati na FECOFA pe Hector Cooper na koluka bozangi concentration na molongo ya FECOFA membre mon côté ya instance fetir ya masano ya ndembo ya RDC ayebi na kobenga ye pe mokoloto na sélectionneur argentin ya RDC Hector Raoul Cooper ezokoba secrétaire général adjoint ya FECOFA alobelaki mambi matali masolo kati na FECOFA pe ba binationaux oyo basengeli kobakisama kaka pona kokembisa osature ya ba Léopard na ba échéance ezali koyandakisa ba éliminatoire ya CAN Total Énergie Côte d'Ivoire 2023 na nzela ya ambassadeur Roger Itoto masolo ezali kotambola na kimia elongo na ba binationaux lokola Jean-Philippe Mateta ya Crystal Palace na Première Ligue anglaise Simon Banza
na Ligue Nantes ya Portugal, Disasi ya Monaco na Ligue 1 française, Twanzeba na Lazio de Rome na Serie A na Italie, Benoît pe Miguel Badia Chile na Abeti Ndembo ya ndenge na ndenge, Biba ete Patrice Neveu, atalisaki na nzela ya Etando ete Fekufa, ebaki na kobenga ye pona kozwa esika ya Hector Cooper na moto ya staff technique ya Baléopard Senior A ya Ecole Congo Démocratique, Toulubi, Tibokuyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. International congolais Christian Luyinda Maebi na kosenga bolimbisi na bayi Congo démocratique kolandisama na mabunga na ye na match retour ya ba tour de barrage ya Coupe du monde Qatar 2022 liboso ya Maroc. Boyokani eleki nyonso pona kotambola malamu pe kolonga elongo nde moko ya ba motivation esimba ki mobeti ndembo ya Altaon na Arabie Saoudite International Congolais Christian Luyindama oyo na nzela ya page Facebook na ye ayebi kosenga bolimbisi na ba supporter nyonso ya équipe nationale ya RDC oyo babeti samakili baku na mabunga asalaka na momekano Baléopard Senior A ya RDC bakoyaka 4-1 liboso ya Lyon ya Atlas ya Maroc na stade Mohamed V ya Casablanca na tina ya match retour ya tour de barrage ya éliminatoire ya Coupe du Monde Qatar 2022. Mobeti Ndembo ya kala ya DSMP, Sa Majesté Sangabala Ndepe tout puissant Mazembe alaki kosala makasi pona kokwea lisusu na mabunga te na tina ya kosunga équipe nationale elonga ba titre ebele. Sima ya kokwea liboso ya Maroc ba supporter ya Leopard batelisaka kanda na bango na mabunga ya Christian Luyindama wapi bayebaka kobuka pe kosala mobulu na lopango ezomi fondation ya Christian Luyindama. Beba ete geste ya Christian Luyindama ezali malamu pona kosunga morale ya équipe nationale yambo ya kondongana na mimekano ya éliminatoire ya CAN Total Energy Côte d'Ivoire 2023. Le pardon est une puissance qui libère baloba na lopoto. Toulubi, Tibokuyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Super Optique Clinique Ophtalmologique Moderne à Kinshasa et Bengi Bakonyamisu na clinique Nezomi na Rompoengaba wapi ba matériel ya qualité zeli pona pesa soins de santé à qualité na $5 ya pambole kina ba machine nyonso po yebi eta misu na yo. Kobiki sabo kono a misu na pete nyonso ekomi possible na ingumba mokonzi Kinshasa na nzela Super Optique Clinique Ophtalmologique ya Malonga o ezali na mission ya kopesa population congolaise soins ya qualité ndenge kaka ezalaka na mikili ya poto. Talatina baye na ba matériel ya technologie ya sika po bana ya Kinshasa pe RDC nyonso bazwa lobiko na ba maladi ya misu lokola bazali na mboka Suisse, Afrique du Sud, tope Inde, pambate awa nyonso ezali. Super Optique amemeli bino yango awa na Kinshasa pona kusunga peuple congolais nyonso oyo aza touché na problème ya misu. Et tout le monde peut profiter na dépistage oyo tozali ko sala ba ko consulter yo na ba pareil oyo ya sika oyo yo ezala bana bilenge mikolo pe bampaka a prise en charge ezali ya qualité bana kelasi oyo ba bandela kambala na mbala po na pasi ya komona Super Optique a pesi opportunité ya ko bikisa misu na bango na 10 000 francs ya pamba. Osali consultation wapi okoleka na ba machine nyonso oyo ba lunettes ya ba qualité nyonso na prix ya muke nyonso ya ba montir oyo bokoluka ba verre ya ba traitement nyonso oyo bokoyikozo na mikili ya poto awa Super Optique amemeli bino yango et puis mutu nyonso akosomba ba lunettes ya progressif Super Optique abakiselie deuxième lunette ya ofele. Mokonzi ya innovation na ingumba mokonzi Kinshasa, Super Optique akotisi gami ya sika ya ba verre ba bengi Blue Block o ezali ko protéger misu contre ba rayon UV et lobby spécialiste ya clinique ophtalmologique moderne Super Optique. Nouvelle gamme ya ba verre o ezali esalami na nouvelle technologie ezo protéger misu contre ba rayon UV contre les rayons solaires, nous avons été dérangés, contre les rayons solaires, phares des voitures, nous avons mis la lumière, nous avons dérangé la mise. Vers Blue Block, nous avons trouvé une solution pour la mise. Nous avons mis la mise, nous avons mis la mise, nous avons mis la Blue Block, nous avons déjà dans le terrain. Beaucoup de gens nulle part, beaucoup de gens qui ont une Super Optique. Super Optique, nous avons mis la rond point Gaba,
Na numéro 1, il y a balabala foire, commune Yangaba, kaka en face ya station Kobil, na arrêt ya bus ya Zando. Tolobi, Timokoyo. Kin Live, magazine no proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Tokoba Kolanda, magazine Kin Live, na communiqué nécrologique Oyo. Communiqué nécrologique. Journaliste Anto Bafouka, rédacteur en chef adjoint de la rédaction de Saint-Bédij, peut charger la communication et évangéliste itinérant Yassé Yassé Nerombungu, Azali Namawa, Yakoebisa Nabaninga Pibaïba Inaye, Liwa Yambalakata, Yabel Sernaye, Claudine Nzungila, Moissi Yadiacre Claude Mbumba Mabika, président général AI, Yabalaik Yassé Yassé, Azungi Simolimo, jeudi 21 avril 2022, na centre hospitalier Monkole na commune ya Mongafula kolandisama na maladie manaka matanga ekopesama mikolo mizali koya kasi kozela kabo bimianzoto matanga ezali kosalama na résidence ya diacre Claude Mbumba ezwami na numéro 4 ya balabala Bila na commune ya Mongafula référence avenue Makiese lié bisili pesami na moto nyoso ayebi famille Anto Bafuka Mbumba Tika ete molimo na ye epe manakimia. Kin Live, magazine no proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Kin Live ya lelo suki awa, tozala kine sengo. Ko presente bino ango, na kombo ya équipe technique na redactionnel. Totondi bino en botondi si ma kamera. Ezala ki Fabrice Sebengo. Josué Bissoué Sepe Israël Bonjali. Bango bazaraki na rédaction. Motika na kimia tokutani lobby na bansango ya sika. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin.